Bonjour, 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 bonjour. Mbote na bino nyonso baye bolinga mama Elia Nitu. Napesi bino mbote mingi. Ebwe, ma vipi. Mko wazima, est-ce que vous allez bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. Nga bino ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawa azobatela Nzambe ya bolingo aza kosala nini? Aza kobatela bino bayeba nga soki boza malamu bokomela komela ngai ndenge bomesana kokomela nga mama Nitu toko wazima. Mama Nitu tout va bien par la grâce de Dieu. Napesi bino mbote mingi bayeba nga. Merci na babone na ngai ya sika namoni bakomeli nga mama Nitu ngai mpe naza ya yo e biso mpe toza bayeba yo yo na baka bayeba ngai. Aha, bayeba ngai baye oyo balingaka ngai bino nyonso tout boza ma famille du cœur, vous êtes ma deuxième famille parce que bodisposa temps na bino mpona kotala nga to mpe mpona koyoka ngai yango nalobi na bino merci beaucoup, merci beaucoup à toi la couturière. Oh mama Niti, mikolo olati mabaya te, bon mikolo mabaya ekozonga nango boyebi ke toza na hiver mais moke moke. Merci beaucoup à toi Dina Moda. Eh, mama Dina nde alatisa nga boyebi ti ye moto alatisa nga boye mama Dina Ngolo. En tout cas merci beaucoup, je te fais de gros bisous. Merci mpona libaya oyo kitoko mfumukanda ntango nalati abi wa oyo mpenza mwana popi ya mokolo. Eh, mwana popi ya mokolo deuxième mama na bino baza mwana popi ya mokolo na mai mpo liso tobeta lelo. Yo moto akutani na nga mbala liboso, nasengi na osabone na Eliane Nitu TV. Ofini mbala liboso osabone, mbala mibale ofini na cloche, ngonga moko eza wana babengi yango cloche ya notification, ofini yango pour la deuxième fois, comme ça okobanda korate ba émission te. Émission na biso ezali prépare-nous pour le mariage. Awa na chaîne na biso topreparaka bana oyo bazokende na kati ya mabala, toza koteya baoyo baza deja na kati, toza mpe kosunga baoyo ta mosusu basi batrébuche oyo basi babimi na kati mpo basala nini, bazonga na bonne voie. Yango wana awa tozalaka na biso biso ezali préparons-nous pour le mariage. Tokosolola makambo oyo etali kaka mabala ndenge tomesana kosolola. Naza na lisolo moko nakokende kobetela bino, nazokende nanu kopesa conseil. Eza lisolo moko esalinga mpasi, esalinga mpe mawa. Donc naza kosolola mingi na bamama, mama bokilo, bato navandi awa mpo tosolola. Yango nalateli bango libaya boye, bamama bokilo, nalateli bino libaya entre nous les mama, tovanda tosala nini, tosolola. Nakopesa conseil na bamama bokilo baza kolelisa basi ya bana na bango. Bamama bokilo bo baza kolelisa basi ya bana, ekomi ke bitumba ebanda kobima na mabala ya bana, mama ya mwasi na ya mama ya mobali babundi. Esalami awa na kati ya mboka na biso ya France, mama ya mwasi na mama ya mobali babundi. Babundi mpo na nini? Babundi parce que mama ya mobali afingaka bokilo na ye, mama ya mobali afingaka mwasi ya mwana na ye, mama ya mobali atiaka mwana mwasi panzi likolo. Pourquoi atiaka ye panzi likolo? Parce que mwana na ye ya mobali lokola abala mwasi oyo asi abota, mwasi oyo aza na mwana. Mama na mobali azalaki kolinga te mwana na ye abala mwasi oyo asi abota. Boyebi ke l'amour n'a pas de frontière. Bolingo ememaka mutu nzela oyo akanaki te. Bolingo etindaka mutu abala ekolo oyo ye akanaki te, oyo mpe akalkulaki te na mutu na ye. Ndeko na biso wana mobali abala mwasi, mwasi oyo aza na mwana. Mwana wana azalaki na mboka ya Congo, mwana atikala na Congo, avandaka na Congo epai ya koko na ye. Ntango azwi na ye chance akomi poto, akutani na mobali, mobali asali nini, abali ye. Ntango mobali abali, ayebisaki famille na ye ke mwasi na ngai nazokende kobala aza deja na mwana. Mama na yo te, kobala mwasi aza na mwana te, mwana wana te, encore mwana wana aza na Congo. Soki obokoli mwana wana, lobi lobi tata na mwana wana akosala nini, akobima yo osaka mosala mpunda, akosala nini ya kobokola. Moni kiaku kiaku kiangana kiangana. Bayembadi bayoki likambo nalobi kiaku kiaku kiangana kiangana. Aha, ezalaka ndenge wana, ndenge bayembadi balobango kiaku kiaku kiangana kiangana, ndenge balobaka yango. Mama wana bandi kopekisa na mwana okobala mwasi oyo te. Atelemaki libala de le départ ke abala mwana mwasi wana te, mpo abota mwana atika mwana wapi na Congo. Mobali mpe atelemeli mama abi te, mama naza amoureux, bolingo ememi ngai bisika oyo ngai nalingaki te. Mama, bana basi baza oyo baboti nanu te, baza na bango, me nga bolingo na nga ememi ngai na mwasi oyo asalasa nini, oyo aza bota. Naza na choix te, fo nabala ye kaka mama, il faut kaka nabala ye parce que ye mpenza il faut nasala nini, nabala ye. Mama akokaki susu koarrete mwana mobali te. Mwana mobali adesidaki asala nini, abala mwana mwasi oyo asala bota deja, atikaka mwana na ye na Congo. Babalani, bavandi na ndako ndenge ezalaka, mwasi na mobali bazovanda, bazovanda, bazovanda. Basali ndenge baparent surtout basalaka, babengisi mwana wana. Mwana wana ye, mwana azalaki mpe mokolo te, mwana azalaki nanu mwana moke. Quand je dis mwana moke, mwana ntango aye Poto, mwana azalaki nanu na 7 ans. Mwana akoya Poto na age na ya 7 ans. Mama bokilo soki aye, lokola mwasi ya mwana abotaki nanu te, mama bokilo abandi kosepela te na mwana na moke ayaki ya 7 ans. Abandi koyebisa mwana ye, nayebisa ko nini, mwasi asa aboti deja, kobala te. Sikoyo obengisi mwana, mwana na ye, est-ce yo na famille bato akobengisa baza te? Mwana mobali abi: "Mama, nabengisi ngai moko te. Lokola nabalaki mwasi, soki olingi soso, fo olinga na maki na ye. Lokola nabalaki mwasi na ngai, ye atie ndambu, ngai natie mpe mbongo ndambu, tosangisi, tobengisi mwana." E, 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 e. Ye alobi vérité: "Yo obengisi mwana oyo." Donc mama bokilo wana alingaki yango ata moke te, asepelaki nango ata moke te. Mpo na nini mwana na ye atie mpe mbongo, babengisa mwana ya mwasi? Ntango babalanaki ina na après nde babengisaki mwana ya mwasi na ye, ayaki na Poto, ah, kaka na France. Mama bokilo asalaka, soki aye na ndako, mwana ya mobali aza te, azobwakele bambwakela e libuma ngo ezali kaka na mwana kaka moko. Bana mwana nanga mpe akoti so na ndako oyo, oza mpe kobwaka so ete boyeba. Mama bokilo mosusu baza bachiante oyo bazalaka mpenza ke mitu na bango mpenza ko okaka mpenza sardine, moto etikala na nini na Poto, soki etikala mpe na Maroc. Donc mama bokilo moko akotungisa kaka mwasi ya mwana ye, akotungisa kaka mwasi ya mwana na ye ere nyonso. Soki aye, kaka bambwakela maloba mabe. Soki aye, kaka bambwakela maloba mabe. Mwasi sikoyo, lokola bike mama bokilo alingaki ete ye mpe azalaka na mwa distance na mama bokilo, alingaka kozala trop proche na ye te, parce que soki ayebi mama bokilo, soki aye komo mpenza oza na cuisine, koma mpenza atie lokola mbanda, atindiki yo mpenza boye po asala nini? Aleka. Donc cuisine eza monene, po aleka so akuti atindiki ye ko azalaka na habitude atindikaka mwana mwasi wana po asala nini? Ye aleka, aza na cuisine. Soko aye, fo alamba, ifo asala boye. Donc alingi kotikela mwasi espace te, alingi kotikela place ne ya bomwasi te, ke aza mwasi ya libala. Mama bokilo wana ayaka wana presque tout le week-end. Ayaka wana vendredi, il faut avanda wana vendredi, samedi, dimanche, aki to lundi. Ekomelaki kaka habitude. Mais ntango ayaka na ndako ya mwana ye, avanda na kimia te. Ye mosala ne kaka kozala kobetana betana kaka na mwasi ya mwana na ye. Et alors mwasi mpe akangi motema, akangi motema te. Fo nayebisa mpe mama na nga makambo oyo nga na monaka na ndako ya libala. Bali koyebisa mama ne: "Mama, tala, mama bokilo na ngai, oyebi ke depuis libala alinga ngai te, asepelaka na nga te. Ndenge ayaka na ndako, asala yanga boye, asala yanga boye, asala ko bongo." Ok, problème eza te. Mama mpe ya mwasi ayoki, mama mwasi ayoki, abi: "Bon, mwana alobi, eh, nga mpe mokolo mosusu nakende kuna, nakende kosala, nakende kotala." Aye, akuti bokilo na ye, bokilo ya mwana na ye azalaki wana. Bakomi bamama, mama ya mwasi na mama ya mobali, bango mibale baza na kati ya ndako ya bana. Sikoyo mama mwasi, ntango aye, bavandi na mwana mpe bazosolola. Koko nde azosepela ye, ayemba, azoyamba koko nde ndenge ezalaka. Mwana wana ayaki wana, akomaki deja na ba 9 ans, azoyamba koko na ye. Mama mobali soki aya kuna kaka e na ndako mpenza, mbula mibale yango eloko te. Oyo soso abotaka maki moko boye, hey! Paki napekisaka ye ti nalobaka na ye: "Tala sikoyo, akobokolaka ya mutu, atobokolaka ya mutu." Donc mama bokilo abandaki kotungisa mwasi ya mwana makasi. Boyebi bamama nde tozala boye, tozalaka mitema moko te. Mama ya mwasi aye, akuti mama ya mobali, amoni ndenge aza kose comporter, ndenge azali. Mama ya mwasi akei, elekisi mwa mikolo, mwana yabi mama ayaka presque tous les week-end. Mama mwasi mpe azalaki na motema ya emataki, kanda ese emataki ye. Aye wana lisusu, akuti mpe mama bokilo, mama ya mobali azalaki wana. Abanda ta bandi bambwakela e mama mwasi akoyeta. Mama mwasi atieni, atia nanu boye: "Oyo yo yaka kobwakela bambwakela mikolo nyonso e, yo koloba nini? Oyo eza ndako ya mwana ngai, eya ndako ya mwana ngai. Nakosala oyo nalingi na ndako ya mwana ngai. Ndako ya mwana nga eza na mwana te, mwana azalaka na ndako oyo te. Mwana na ngai nano aboti te, bato mosusu baprofite, baprofite. Ye aza na banakazi te, aa na bandeko te oyo akoka kobengisa, abengisa kaka." Donc oyo nyonso eke na kati ya motema ko mama mobali abimisi nyonso. Mama mwasi abandi koswana na place ya mwana na ye, mpo mwana na ye abangaka bokilo, mwana akoloba te. Mama na bi te: "Nga mama nana na bomoi, bokilo kosala mpe boye te." Bandeko na koswana, babandi, boyebi kaka basi na baswana, baotya na misapi, baotya na misapi, baotya na misapi, baotya na misapi. Mobali azalaki te. Mama amosa, mama mobali babandi koswana. Koswana eleki bango eh, alobi bo mobali abotisaka mwana na mwana no mwana akoka kobala ye te, eloko basi basalela mwana nga nde fa bala ye boye na boye nyonso na kanda. Alingaki te mwana na ye abala mwasi asi abota, et puis mwana na ye abengisi mwana kowuta Congo, mwana ye mama bokilo wana supportaki yango te, alingaki yango te. Eloko nini esali na koswana koswana mama na mwasi mobali, hey, mouvement du corps, bitumba, babandi kobunda. Mwana mpe bina kopekisa te, lokola mama amonela nga afinga nga, tika na babunda na mama. Ataki mwasi ko basimbani mpenza, babetani makofi mpenza, babundi. Nga abi oh, abi napekisa bango te mpo na ye mama aza makasi, napekisaki bango te, natiki bango babunda na bango. Abi babundi mpenza, kaka kobunda bitumba mpenza e bazobunda na kopekisa bango, babeta oyo abeta ndo mpenza babundi. Apres batikani kobunda. Ntango basisi bitumba ndenge wana, mama mobali asimbi nzela, abimi akei. Ntango mama mobali abimi akei, mama mwasi, pardon, abimi akei. Ntango mama na mwasi akei, mama na mobali akota na chambre, azwi bilamba na kati ya placard ya mwasi, abwaki libanda, abwaki libanda, abwaki babima. Landa mama na yo, landa mama no na ndako, okolala na ndako te. Lobaka songa na bota mwana nga te, okolala na kati ya ndako te. Mwasi mpe akamati atelefone mobali, mobali na ye aye akuta boye, mwana mwasi na yo abengi mama na ye, mama na ye kobundisa nga, mama na abundisi nga, nayebi soki kaka soki nga na mema wana mwana limo te, mwana mwasi fa bima falandaka mama na ye, il faut akende, il faut akende, mama na ye asimbi nga na nzoto, il faut akende. Mwasi mpe abandi koexpliquer mobali, abi oyebi nde kaka mama bino ndenge azaka mabokilo, ayaka afingaka nga, ayaka asonisaka nga, yo oyebi bandaka mwana uta Kinshasa, mwana ya mama bokilo atikela nga so espace te, mama bokilo mosala kofinga 2 ans ya pamba, tovandi libumu na nga ezali kaka na maki moko, banda nabotaka mwana wana kiaku kiaku kiangana kiangana, ndenge kaka nabotaka mwana moko, naboti mwana mosusu te, finga afingaka nga, napesako barapport oyebi. Mais sikoyo lokola mama ayaki, mama ayaki mokolo wana, amoni comportement ya mama ya bino lelo mpe. Ntango mama aye, entre le mama kaka obi basi batonga mboka te, basimbani, basala nini, babundi. Mama alobi yo faut bimaka na ndako, okobima awa, okovanda te. Mobali ayebisi mwasi na bi bon, lokola mama aza na kanda, yosala nini, simbaka nzela okende. Yabi nakende, abi simba nzela okende kaka, natikala koswa na mama, nakitisa mama motema, nsima tokotala après ndenge nini nakosala mpona koya kozwa yo. Mwasi abi nakende nde mama aboki biloko na ngai, abi okende, ngai nazongisa biloko na kati, yo nsima nzela kende kaka epai na bino, nakoya korécupérer yo. Yango bamama sikoyo toyosolola. Mwana mobali, mwasi akendaki, abiki akoya korécupérer mwana na ye, mwasi na ye. Banda mwasi akenda ti lelo, mobali na arécupérer mwasi na ye te. Mwasi aza kaka pa mama na bango, basoka na mobali na telefone o oh, mama aza na na kanda, mama aza na na kanda, mama aza na na kanda, zasona na mama, nalembisa mama motema, so mama motema ekiti, nsima na kosala nde nakoya kozwa yo. Omoni mama, libala oyo dès le départ aza kolinga te, nabalaki yo na motu makasi na makambo nyonso esalami boye, kangaka motema, nakoya kozwa yo. Yango wana naye koyebisa bino bandeko, botala biso bamama ndenge nini toza koboma mabala ya bana. Bamama bokilo, soki mwana no ya mobali asasa engage, abali mwasi, tika ye. Yo ozosilika kaka mpo babali kaka mwasi, kaka mwana moko babengisi mama na biso oyo nini, indienne na biso la plus belle oyo mboka na biso Congo. Mobali abali na bana soki 5, bana 5 mpe aboti mpe bapapa mpe mibale, babali ye mpe na mobali ya malonga. Libala eza bolingo, moto asepe na mwasi na ye asa abota. Bamama bokelo, likambo nini? Surtout bamama mibali, likambo nini? Soki omoni mama ya mwasi akomi na niveau ya aswana na mama ya mobali, seke ankese, ameli, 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 ekoki, elembi, aexplose. Yango wana etindi asala nini, basimana na nzoto boye. Tika kokendaka na bandako ya bana. Soki mwana na ya mobali asa asali choix, mwana mobali akotikala kobala yo te. Mama abimaki na nzoto na yo, banda abimaki wana mpe esili, akozonga mpe lisusu te. Soki mwana mobali asi asali choix, alingi mwasi na ye, omeki kopekisa, aboyi, mama mama nzungu yo biloko olie te, moko elengi na yango eza te. Mwana mobali aliaki biloko, ayokaki elengi na yango, ayokaki sentiment wana, abinga sentiment oyo nzungu moto mosusu akolela yango te. Ngai mwana bando oliaka na nzungu yango, tindaka bango basala nini, abala mwasi, ata sabota, ata bota bana mibale, ata 5, isifika ye asepela alia biloko ya kitoko, akosala nini, akobala ye. Naye koyebisa na bamama, botikaka mabala ya bana na bino na kimia. Ezala mama ya mwasi, ezala mama ya mobali, bokotaka na makambo mabala ya bana na bino te, eza bien te. Sikoyo yo mama Mwana na mwasi abimi na ndako ya mwana na yo mpo oyebi eloko nini ake nango na motema. Akozala na haine na yo, akozala na kanda na yo, akozala na nyonso ya mabe. Mpo na nini? Mpo na yo, mpo osali nini? Okaboli libala na bango. Mpo mobali alingi mwasi na ye, mais yo mama oza kotelemela kaka, oza kotelemela, olingi bango te, olingi baza ensemble te. Et puis eloko na koyebisa bino, méfiez-vous avec les gens qui prient beaucoup. Omona kaka basambelaka bato, aleluya, aleluya, ba trois fois saint oyo basambela, babomba makambo mabe na se na kati ya mitema na bango, mabumu na bango, babomba makambo mabe ebele na kati na monoko losambo, motema makambo mabe mingi. Babongola makolo, kasi mitema na bango ebongwana te, parce que baparent moko te bakolinga bana bakabwana kaka mpo mwana oyo asasani asa bota. Mama ka olekela kaka mwana yo soki na libumu, mais moto nyonso abotaka mwana avandisaki kaka 9 mois na libumu. Bato nyonso babotaka bana bimaka na bamabumu ya mama na bango, babima na bamabumu ya papa te. Bandi kolakela mwana, mwana sikoyo abandi kobanga komona ke ah, mama kaka kolakela nga mabe, lobaka so bima na libumu na nga te, loba so bima na libumu na te, ti mama kaboli kaka libala oyo. Botala niveau ya motema mabe. Mpo na nini? Mpo na nini mama mama ya mwasi na ya mama mobali babundi? Mpo na nini mama mobali konyokola mama ya mwasi, konyokola mwasi ya mwana eleki? Boyebaki bana bakoto bakokaka kakma wana mpenza te. Mama mobali, faut pas toujours être derrière mwana na yo, kaka koza derrière mwana na yo. Donc yango ya mibali nazobenga les hommes, bahomme moko prématuré, mari enfant, mari enfant. Koto aza mobali na ndako, koto aza mwana ya mama. Mama, soki oboti na mwana na mobali, bokoki kowelaki na mwasi te. Mama, yo oza mama, okotikala mama. Oyo mpe aza mwasi na ye, akotikala kozala mwasi na ye. Mpo mama, bokosangisaka su nzoto na mwana na yo te. Mwana ntango asa abotami, asa akoli, ye bakokende na maboko ya motu mosusu. Tolo na yo alalaka yango ntango azalaka bebe, mais na ntango asa akoli, akokende mpe kolala na tolo mosusu, bakoberse ye na tolo mosusu, bakolambela ye mpe na maboko ya mwasi mosusu. Sous-vêtement na ye, mwasi nde moto akosukola yango. Yo osukolaka yango ntango azalaka bebe na yo, ntango azalaka mwana, osukolaka basous-vêtement na ye, osukolaka bamaillot de corps na ye, olesaka ye. Mais eza na eloko moko oyo okopesaka ye te na vie, eza nzoto. Oyo kopesa na mwana na yo te, eza nzoto. Mama na mwana basangisaka nzoto te. Mobali nyonso ntango asi akoli, akomi responsable, abali mwasi, mwasi wana akobanda kosuka basous-vêtement na ye, bamaillot de corps na ye, akolambela kaka mama ndenge obanda kotya ye na tolo, ndenge mpe mwasi akobanda kotya mwana, mwana na yo na tolo na ye. Ntango mwana mwasi abanda kopesa mwana na yo nzoto na ye, yo mama kopesa nzoto te. Bolingo bakomparaka yango te. Bolingo ya mama na mwana eza ya mama na mwana, bolingo ya mwasi na mobali eza ya mwasi na mobali. Okoki kolakela kaka te mwasi ya mwana, ye mwana kaka soki otaki na libumu na ngai oyo te, ye mwasi oyo te, kaka na libumu na ngai oyo te. Non, bana nyonso bautaka na libumu, mwana autaka na mokongo azalaka te. Bamama mibali nyonso, nazobenda bino matoi, bamama ya mibali, okopesaka mwana na yo nzoto te. Ata olobi, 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 nzoto okopesa ye te. Mabele mpe opesaka ntango azalaka bebe, mais na ntango asokoli, okopesa ye yango te. Botikelaka bana na bino espace na basi na bango. Okotikala mama ti mokili ekokufa, ozalaka mama na ye. Mwasi mpe akozala mwasi na ye. Yo kolamba fufu, opesa mwana kolia. Mwana na yo déjà so akomi na ba 15 ans, okosuba sous-vêtement na ye, osukola yango te, akobanda koyoka yo mama soni. Mwana no ya mobali, ntango asi ayebi déjà basi ndenge bazalaka, abanda koyoka yo mama soni. Bamama mibali oyo bobota bana mibali, bolembese, botika kosala guerre na basi ya bana na bino, eza malamu te. Bana balelaka mingi kobenga nga heure nyonso, mama bokilo na nga boye, ma belle mère ceci, ma belle mère cela. Kaka mpona kosukisa ke mama mobali, mwana no ya mobali akozala mwana, okopesaka ye, akodagadaga na yo te. Soki aza na mposa dagada, okodagisa ye te. Mama akokende kote mosu aloba. Bolingo bakompara yango te. Bolakela bana mabe te ke soki obima na libumu oyo te, eza malamu te, eza sorcellerie, eza bien te. Nakanisi ngai na bino lelo tosuki awa. Soki oyebi mama moko atungisaka mwasi ya mwana na ye, tindela ye video oyo asala nini, atala. Toza na 21e siècle, toza na mboka ya mondele. Botika makambo kokendakenda mpa bana pamba pamba, na ntongo epai ya mwana, na midi epai ya mwana, na poko epai. Ozokende koluka nini? Aza mwana na yo, kowele mpe na motu te, akotikala koza kaka mwana. Mais sauf kaka daga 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 daga, yo moto okodagisa ye te. O mama nalesaki, okozala te. Na bilengi ya ngelingeli, mama, okozala te na lieu sacré, okozala te. Donc place wana ya bilengi ya ngelingeli eza na moto mosusu, ndenge Nzambe asala, eza na bilengi ya ngelingeli esika mwana akozwa eloko oyo kopesaka mwana ya mokili te. Eza nzoto, nzoto akokende ozwa mpa mwasi mosusu. Yo oza mama, okotikala mama. Mpo na lelo tosuki wana kande. Ba que Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki, Tata Nzambe kalusaku muna. Évite kokende epai ya mwana na yo de peur ke boya kobunda na mama ya mwasi. Nzambe anube chaîne bana betu. Bye bye.